Capage TV. Capage TV. Capage TV. Simon ya nani? Simon ya nani? Simon ya nani? Ya kotongela ndako. Simon ya nani? Simon ya dadi. Simon ya nani? Ya kotongela ndako. So nayoka mongongo ya artiste na nzala nyonso nayaki nango, naoyoka yango lisusu te te, ah. Yo mo moto oyela. Seke banzembo ya artiste epeso mposo loue chambre. Yaya, okende. Ale papa simba mama. Hey, nebo ale mama simba papa. Hey, hey. Sokoza mobali tombola mama. Wuwu, yolati kitoko tombola bodi. Eric Jenga, chéri nanga koma mbeya mbeya. Mbeya mbeya. Chéri nanga koma mbeya mbeye. Mbeya, mbeya. Amoneli na kimbuta kosala kimu ya mbeya. Yaninga kimia azobeta bango pimbwe. Ale fimba bakanta, fimba bakanta, fimba bakanta, fimba bakanta. On eza chanson ekanga mokili. Ekanga. Soki ngai efimwa matako. Ekanga vraiment mokili na badimension. Oh, baby. Yango egarda biso, eza nzembo moko yango egardanga mpena makasi, epesanga mpe valeur na bacongolais nyonso bazwa mpe temps. Sisi ya oyoka ko. Mais sikoyo omoni sikoyo ozoboma sikoyo artiste. Te na mo. Bino boza problème eza nini, hein? Kokanisa te artiste nyonso na ye na nini alingi akomisa ye mobali na yo. Sikoyo abomela ndembo. Okrake ye, okrake Sikoyo makasi. abomela libala pamba. Okrake makasi. Masango nalinga eye mwasi mabe. Wuwu, masango naloba e, kokima ndako e. Bamoni ye na kimbuta, bamoni ye na tete, bamoni ye na couloir lufwe tenga nibo natelemi na mosika, natuni bato pembeni, bapeti mpe wana bazosalani yoka yano. Bapeti bante, bapeti bante, bapeti banteka nini etikali wana? Bapeti bateka nini? Donc Biloko yango okenda nango kuna te boye na ndenge ya Matadi. Na balisisi makasi. Aba moswahili. Wana eza yango bamakambo ya Nzambe, donc Nzambe apesi soki balumière. Ok, bayelaka, batekelaka baplante. Yo ozwaka ya bato te. Nasinspira pe trop. Nasinspira nde mingi. Nasali son. Ebombi yango. Nayembi yango ou bien nasali son ta nake pale na komi, après nayembi yango. Tokosilisa mpe boye te. Baoyo nyonso balingaka ese oza mpe babiloko no eza mpena na Sokoda, eza reconnu baœuvre na to ozoyembayemba no kaka? Bon, naza enregistré na Sokoda, malgré na Sokoda ngo tozwaka na bambongo te. Donc, te basoso banini bapesa bato bacarton, bathomson. Bon, babilo mosusu ele mosusu ezalaka na oyo mpona bilongi. Donc, est ce okendaka baréunion badifa, okomaka na terrain? Tokendaka, mama Cynthia, tokendaka, mais oyo eza nécessaire ezaki biso bamusicien congolais bazwaka biso vraiment na valeur te. Po bazwaka biso na valeur, ezosenga il faut toliaka mpona na baart, na baœuvre na biso tosalaka. Si si. Donc toza na souci soki lobilobi bakonzi basungi biso, Sokoda ekomi kofonctionner normalement, même si biso bajeune tokokemba lisusu te. Eza biloko moko fo bino mpe bolobelaka yango. Si si. Donc ekosunga biso jeunesse, ekosala bien. Salome nekodi Maria nakolela sa Salome ya kelili te yesase oyanga champion nanga nakolela wana yaki sa Salome. Oyembela ya motu? Toyembelaka motu. Akufaki? Ndeko moko akufaka, toyembelaka ye chanson wana, yango esalaka kinga na bima. Ekɔtaka na bibembe nyonso, eza lokola na biso lelo. Omoni, eza lokola ya boule na biso. Ah, vraiment amarkaka mpenza. Ya boule lela sikoyo ye sikoyo ayemba ngo na ndenge ya chasse à l'homme. Mbote na bao baolanda biso, en tout cas partout dans le monde, tolingaka bino mingi. Nga mama Kapashula na bino, en tout cas napesi bino merci. Bato nyonso balingaka biso, États-Unis, Australie, Braza, Kingasani, Masina, Lemba, Lubumbashi, Kolwezi, monde entier, mpo biso tosimbi monde, Japon. Partout, Chine, partout, en tout cas Nzambe abatela bino, azala na bino. En tout cas, merci na baoyo nyonso basutenaka biso. Tolobaka mingimingi, kitunga ya Dadi ezalaka mpenza invisible, mais mutu oyo amoni akomisa yango visible, akozwa kaka nimero. Totandaka mpena banimero nyonso wana, akobenga ntoma mosali na Nzambe, akozwa ye na telefone, bakosolola. Nzambe apesi biso souffle de vie, mpo na nini te kokumisa ye, kopesa ye etonga na ye, komatisa ye place oyo ye amérité? Balobi kolala kolamuka ezali habitude te. Toyeba, balobi ndako eyambaka bapaya ezali ndako oyo ya bonheur, ezali ndako oyo ezalaka na bénédiction. Ntoma aye na mopaya, nayebi te nani. Lelo achance, asali nga changement de fréquence, alobi lelo interprète te, mais nayeli yo mopaya oyo asimbi mpena masolo mpena ya ntango ya basiforco, asimbi masolo ya ntsele, asimbi Kinshasa mobimba, akoti mpe na diaspora. Nayebi te, Dadi, oyeli biso surprise, hein? Oui, mama Kapashi. D'abord napesi yo merci mingi ndenge oyambi biso lisu na plateau na yo. Merci. Ngai namemeli yo mpenza surprise mpenza ya makasi te, mais lokola yo moko oyambi yango lokola surprise, ndenge olobi ete ndako eyambaka bapaya yango nde eza ndako ya mapamboli. Effectivement, ntango obenganga na telefone, obi: "Dadi, Dadi, tema lelo yaka nano tolobela miziki. Miziki ekoti désordre makasi, tozoyeba te nani aza nani, nani aza nani." Nde nalobaki te, nakotambola nga moko te. Esengeli lokola tokolobela tema miziki, nakolinga mpe émission yango ezala émission moko musicalement, tozala mpena na consommation ya miziki. Nde nalobaki te, natambola na artiste musicien Nego Di Maria. Nde ye yo. Oh. Oh. Omonaka bato ba, c'est-à-dire aza elongi ya bafrère. Bazoconsommer mingi, baza na elongi ya bachrétien. Makasi. C'est-à-dire bato kutu batuni nga lelo, balobi: "Ah, Dadi, otambola na frère chrétien boye, ye évangéliste, mama ndenge aza boye, ozomona." Aza humble. Oyokaka ye, eh? Nayokaki ku. C'est-à-dire artiste Nego Di Maria, mama. Kombo abotamela. Na moto. To ya kobamba. Na telefone, na baordinateur. Na biso partout. Na babaffle. Na bachalet. C'est-à-dire ye azala, ye nde mutu, on dirait ye mutu asala baffle, mais baffle nde esalaka ye. Vraiment. Mokolo baffle na Congo. Bainspiration ndika. Mais sikoyo omoni sikoyo ozoboma sikoyo artiste. Bino boza problème eza nini, hein? Kokanisa te artiste nyonso na ye na nini naningi akomisa ye mobali na yo. Sikoyo abomela Nego. Okrake ye, okrake makasi. Abomela libala pamba. Okrake makasi. Bon, pesa ye mbote kasi, artiste Nego. Boni? Kimia, mama Kapasi. Nga mpena fanatique na yo ya basha. Malembe na mobali ya bato, ye mpe aza na bachéri na ye. Namoni oyo ezala so émission te. Émission te. Loba nano. Nasepela no mpenza makasi, mais nayebi yo te na banzembu. Siko na ba botimbo erenyaka renyaka renyaka bo, ezalaka nde ya nani? Siko ntango lite ya ye na oyo nabi o tonton nani oyo naotuna kaka, mpo nga nazalaka na mwa songisongi. Ya bokobotama obotama. Naotuna ye: "Ah, tonton nani aza soni soni?" Yabi o ye nde leader te. Nego Di Maria. Nego Di Maria. Azali, aza ndoki na miziki yango nabaki. Kasi. Tema lelo loko omenga te, omenga nde eza boye na bano ozala temi nyonso oyebisanga. So olobi to olobela bonganga, nazwa nganga mo mpena ya kuna oyo aliaka bapuku ya mibesu na miselekete na ye. Toye ata na 4 puku ya mibesu, toye ata na 5 miselekete ya mitu rouge, alia yango na miso. C'est-à-dire omoi mikolo oyo otia na baexemple ndenge olobi miziki, faut toya mpe na musicien adémontre biso ke miziki eza nini. Bon, bosilisa mpona pesa mwa quelque personne te. Thème yo lobeka musique te, thème yo lobeka musique toye na mutu. Mais soki mpe coïncide voyage ke balobi ete mosali ya Nzambe na musicien basala route ensemble, ndeti na minute oyo Joli Ilunga Fondation etike. Joli Ilunga Fondation etike nde azosala biso surprise. Alobi te, fondation etike, artiste ayembi mingi, yo mpe liteya oteyi mingi, faut bokende kopema. Nde tozokende kopemela. Liste te. Te, tolingi basi te, ozonga na zebi. Tolingi basi te, ozonga na zemi. Biso kuna nde toki yango, tosala mesege te. Soki ozaka mwasi Soki ozaka mwasi, okoti na liste na biso. Musicien aza, nga naza, okozonga na zemi. Artiste, comprendre kaka émission oyo, nga na ndeko na mwa mwasi so tokutani, buzoba promaxi tokola. Mabe makambo wana te, wa makambo na bino. Sango mwasi nde fo bopesi na makambo. Tala, omona te elongi ya baBenjamin Mulamba te na oyo nani oyo? Bakenda. Bakenda. Omoni ndeni Bakenda? Oui, Bakenda ko. Oui, Bakenda. Mama, nakosa yo te, na niveau international bazolela, balobi artiste Nego Dimaria. Décalé, ye mta remplacer Arafat. Babwati argo, c'est-à-dire nga banda kaka nakutana na Nego Di Maria na banda te mpona souci ya est ce que bino bamusicien kala banda obwaka bino ya ofele. Nalobi te ke omoni sikoyo yokanisaka nyonso na sexualité. Tika makambo wana. Opesa ye abwaka. Oui, non, futako. Mama, bato bazolela memi na poto, bayunishi banzela fleur du jour, femme intelligente, balobi awa Nego Dimari akangi Belgique. Te, Nego fo bwakanga. Baemi bonda dollar boss, et puis soki abwaki yo, fo eyokana. Et puis ye azalaka na cité mo, soki abwaki motu, bakomi mpe koluka motu wana, bamona ye motu oyo abwaki aza ndenge nini. C'est que faut bwaka. Bakobwaka yo, mama. E sikoyo Afrique du Sud, tozoyebisa na Cape Town, na Durban, na Witbank, Nego Di Mari azoya. Bino bato bolingaka boyoka ye en live, ndeko na biso. Oyo oza na feti mpe a na Kinshasa. Bandeko. Ondeplasaka nga mona akoma manager no. Napesi bino mbote, bolimbisa biso ndenge tobandaki kaka na ambiance. Surtout yo. Tokotaki na loyenge makasi, vuya wana nde yango ezosala ye mo abela motu te, loyenge kaka bomwana. Tika topesa bino mbote, bandeko na biso. Merci na confiance oyo bopesaka biso. Tika tosouhaite babonne guérison na Bakongolo bazobela. Mama Kapashi, kobelisa eza chose facile te. Bato bazobelisa bazomona mpe makambo na bango. Tika toprésente bames condoléances na baye nyonso oyo bakufeli, baza na circonstance ya pasi, ya mawa. Toprésente bames condoléances ensemble na mama Kapashi, na Nego Di Maria. Nzambe Tata apambola bino. Mama, na kodistraire yo lisusu te, solola mwa moke na artiste, oyoka mpe bilengi ya artiste, mpo biloko oyo ekoma trop. Nga na koyawa na kosikosi yo Nego Di Maria, Nego Di Maria, nzoka nayeli yo photocopie. Ye moko mokolo nzoto avandi kuna na ndako, azoyeba eloko te. Neti babetelanga lisolo na Afrique du Sud, o Nego Di Maria moko ayaka na Afrique du Sud awa, alia bato bambongo. Natuna Nego Di Maria boye: o mosali ya Nzambe, ngai nakenda na nga Afrique du Sud, siko tour ozokende yango pene ya solo? Boyoko aza bien. Okutana papa possible Ridi Boyoko, okutana ba double nationalité Zino Safela mikolo ya ndindi, okutana ba Yaniki ni ya Romboxi, okutana ba Trésor Miljenda, ba Trésor Muchi, bato baza ebele wana oyo kosolola na bango. Mama Kapashi, napesi yo mpena temps tokota artiste na buzoba na ngai na yo te, mpo ngai na yo toza bato ya buzoba makasi. Solola na papa. Toyambi yo mpena kitoko, toyambi yo mpena kitoko. Micro na biso mosusu wana eza wapi? Te, ezoloba. O Negro aloba mwa na pete. Kombo wana mpena ya yo moko? Oui, kombo na ngai eza, kombo na ngai babotela ngai eza Abednego, eza kombo moko na Bible. Bakata sikoyo. Bakata. Nego Di Maria. Ok, Nego eza prénom, Di Maria, donc Di Maria, donc Di Maria te, mais eza Di Maya. Modifié. Yango ekoma sikoyo Di Maria. Ekoma Nego Di Maria. Bagaulois mpe balingako makasi. Biso bana papa epe Ferre Gola, geste nyonso ndenge abetaki mpe na biso na leve na nini te. Abetaki mpe. Kasi na échangeur mpe abetaki ti. Ok, bokutana, bokoma kokutana sikoyo, okoka orchestre su te. Te. Ah, bokomi leader. Lelo nga moko déjà nasala déjà orchestre. Lelo déjà presque ba 8 ans déjà banda nasala orchestre. Carrière solo. Oui. Eleka nde nini? Et puis eloko nini ya liboso obeta pene kanga olamusa biso nango? Tobanda nano. Mwasi oyo. Nakoti sikoyo na be na nga. Kota sikoyo na eloko. Tango mama alobaki oyokaki te mpo nini? Tala lelo oyo suki na yo boye okomi na yo ebembe Cha Salome Neko di Maria nakolela Cha Salome ya kelili te ye chase oyanga champion na nga nakolela wana yaki Cha Salome. Oyembela ya mutu? Toyembelaka mutu. Akufaki. Ndeko moko akufaka, toyembelaka ye chanson wana, yango esalaka kinga na bima. Ekɔtaka na bibembe nyonso, eza lokola na biso lelo. Omoni, eza lokola ya boule na biso. Vraiment amarkaka mpenza. Ya boule lela sikoyo, ye sikoyo ayemba ngo na ndenge ya chasse à l'homme te, aimmortalise yango te. Kaka baforme banzembo elelisaka bato nde ezalaka so moto ayoki nzembo ya boule. Ah ok, na comprendre. Wa mwana na misiki artiste, elimbisanga mpona distraction, pardon. Oza na distraction makasi. Limbisanga, na olinga nde na explique po yo oyeba no makambo osala. Na comprendre. Mais olinga mpe komibwaka ya mpo omibwaka. Elengi eza sukali. Balepadre bango mpe bamibwakaka. Mama Sainte Kapache ndenge amibwakaka na ndenge mpe abwakaka dadi. Kozwa chaîne, otiango komo makengo te, otiango kaka kombo na yo moko Kapache Paul milingi makasi kobosana temi te, atosola na artiste aopesa okume te, bendaka artiste moke moke ndenge bandeki koya malembe malembe, badeuxième babiloko. Ekanga plateau tonga. Obungaka na yo. Ozalaka na barole nyonso, bokomisi yo bokolo plateau. Artiste, limbisa biso. Artiste, limbisa. Sikoyo ezalaki ndenge nini? Kasi ezalelaki yo facile to kaka to nzembo wana ebeti? Ezalaki facile te, parce que nazwaki na temps ya oleka nano epa le padre, nazwaki mwa temps ya oleka malgré tozwaki d'espace te. Naya kobunda ti naya kobeta nzembo wana, nabeti nzembo wana, après naye forcé naye nabeti mbeya mbeya. O mbeya mbeya mpe yo? Oui, après nabeti mbeya mbeya. Nye ntango noko. Ale papa simba mama, hey, nego ale mama simba papa, hey, sokoza mobali tombola mama, yolati kitoko tombola bodi. Erike Jenga chéri nanga nkoma mbeya mbeya. Mbeya mbeya. Chéri nanga nkoma mbeya mbeye. Mbeya mbeya. Amonelaki mbuta kosala kimu ya mbeya yalingaki nia azobeta bango fimbwe ale fimba bakanza fimba bakanza fimba bakanza fimba bakanza. Wana eza chanson ekanga mokili. Ekanga. Soki ngai fimba matako. Ekanga vraiment mokili na badimension yango egarda biso. Eza nzembo moko yango egarda nga mpena makasi, epesanga mpe valeur na bacongolais nyonso bazwa mpe temps. Sisi ya oyoka ko nasalelako instrumental yo moko. Ingénieur moko pratiquement possible, ye moko asimbaka malembe yaya yaya. Mwana mwasi akokaka boye te, okoya komona nzoto. Oza mpe asuka na ndoki. Artiste, elimbisa ye, limbisa oyo ndeko na nga mwasi artiste eboma moto, pardon. Kolande te. Tia na se. Kolande te. Tola mpe tokosala déjà clip. Déjà clip po nasengaki na bafan basabone na chaîne na ngai et puis chaîne noko na oni? Nego Dima officiel. Et puis baconsommer batitre oyo nabimisi, titre lokola Kwiti Te, tokende wa malembe na. Malembe, eloko wana kwiti etouche nga na ekuti. Kosa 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 bana na ye. Kosa kosa koya na suka yaya. Ah, totika ngo te. Oh, simo ya nani nde si na suka. Oyeli osi basurprise te. Tika leader. Otango artiste aoloba makambo, yo ozalaka na oreille, osengaka biloko ya batitre oyo azosenga, mpo bato baa na mposa baconfirme eza ye. To ye te. Nga naokamwa, aza simple moko. Oh! Nzambe abatela oko. Bato ya lolendo bawumelaka te. Biso toza Bakongo, tozalaka. Ah, yango wana. Donc yango wana. Oyo balobaka, moto ayebi, moto oyo ayebi awelelaka na ye te. Donc biloko yango okendaka nango kuna te boye na ndenge ya Matadi? Te, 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 te. Wana ezaka bamakambo ya Nzambe. Na balikisi makasi. Aza Moswahili, eh. Wana ezaka ngo bamakambo ya Nzambe. Donc Nzambe apesi biso, topesaka balumière nde ezalaka. Ok, bayelaka, batekelaka baplante. Yo ozwaka ya bato te? Nasinspiraka mpe trop. Nasinspiraka nde mingi. Nga nasali son, Obombi yango. nayembi yango, ou bien nasali son, nazwi temps, nake pale, nakomi, après nayembi yango. Nga azalaka te. Bon, ezala mpe mpasi te, mpo ezalaka mikuse, banzembo no ezalaka mikuse, na mosusu yango ekangaka. Banzembo mosusu mpe tokomaka mpe ba 8 minutes. Bandeli mpe ti suka komi mpe 8. Osengaka mpe bamabanga te? Nayoka obwakaka bwakaka mpe bato. Nabwakaka bato ebele. Balukako mpe. Donc bato ebele nabwaka, même si bandeko ya Paris, États-Unis, partout, Australie. Tour nde Afrique du Sud. Oyoki ndenge abwaki Eric Jenga te, roi Salomo, King Salomon, Elon Musk, Eric Jenga, molongani ya mama Sandrine Kazadi, mokonzi ya bamama. Napeso biloko. Botienga na liste te. Napeso ba Yusuf Epurada, double boss. Ye Afrique du Sud na maboko na ye. Oh, nga nde mokolo Afrique du Sud, nga nde mokolo Sudav. Ye poto na ye Afrique du Sud. Poto na ngai, poto ka pena so nake Afrique du Sud, mpo na ngai nake poto. Napeso badollar bivor, Fabrice Ebebe, batonto Warren G, baza wana na kati ya Cape Town. Nakopesa batrésor Masa, loboko ya Durban, Otis Masa, baza bamohamed Moleka ya Chariti Moleka, mwasi ya Mohamed Moleka, camarade na ye ti Chariti Moleka, moninga nde yeyo te. Mama Chariti, topesi yo bambote. Nzembo nini lisusu oyo tokoki ozwa? Ntango tobeti, ntango toyaki kobeta, tobeti mbembe, toye tobeti Tsanga Zemi. Tsanga Zemi, Tsanga Zemi. Kasi bafu. Nzembo na ngai toyei kobeta. Yaya, toleka. Tsanga Zemi nanu, Tsanga Zemi nanu. Solo Nzambe nalebi nange pana biso yaya, Tsanga Zemi. Solo Nzambe pana biso yaya, Tsanga Zemi, Tsanga Zemi. Mama ye, dadi une pabo pogo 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 seya pogo, une pabo pogo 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 seya pogo. Masambo nalinga mwasi mabe, masango naloba kokima ndako, bamoni ye na Kimbuta, bamoni ye na Cece, bamoni ye na couloir Lufwe. Enganigo natelemi na mosika, natuni bato pembeni, bapeti mpe wana bazosalani. Yoka eyano, bapeti bateka, bapeti bateka, bapeti bateka nini? Etikali wana. Bapeti bateka nini? Wana eza meilleure chanson. Vraiment, ekangaki nini? Te bilobe. Nzembo wana tobimisa banzela moko na bambeyambeya. Yango ya kosala effort, esala ye mpe Nikodima ya bimi, nabimi, napesipesi bamakambo. Na minute oyo toyakobeta sikoyo mabele manzumbu. Elongi no biloko. Tozalonga banopla te, korate te, toza nango na plate. Nabi Dimaya, banzembo ozobeta. Tela banzembo na yo ya na swafi moko. Nzembo wana toyembela, tolobela manga, tolobela manga ya mabele. Nzembo so yoki yango eza na mboka chambre to. Tika, tika, ye aza ne biloko, muta biloko wana te. Tolobela manga. Yeya. Donc tolobela manga ya mabele. Ah, manga. Tolobela manga. Beta na eloko yango manga. Sika nakende na ngaka pela, namela masanga, naboyi mibali, mibali mitupase. Rose Kwata yakende ndako, akimi ndako, akomi na mautana. Rose Kwata akimi ndako, akimi ndako, akomi na mautana. Tika kolanda mabele manzombo, etelema manga, mabele manzombo. Etelema naza mabele mazumbu, naza mabele manzombo. Yaya. Ntango toyebeta mabele manzombo, après epesa biso sikoyo baresultat oyo epesi biso, toyeya sikoyo na boyebisa mama bokilo mwana ne apekisaki nga namela masanga, nakoki te, nameli kaka yango. Naza na kwit, naza na kwit, naza na kwit. Oyimbisaka. Mama Kapasi. Eyindaka na bafe. Yaya. Nakangaka mboka, mwana mwana ntango. Okangaka? Na bloqué na. Surtout na moto, so nzembo wana eza fona mataka ya moto. Na Congo, tous les deux Congo. Te, okanga. Soko mati na moto, taxi, oyokaka ndenge. Donc ngaka nde nabetaka, donc. Te, moza mwa eloko. Baoyo nyonso mpe bayaka na loyenge, toyebi ke baumela na bango. Baumelaka te, basalaka ba 2 mois, basili. Ba 2 mois, 3 mois, basili. Ata oyoki bamemi motu poto, 2 mois, 3 mois, osili. Yoka yo fo yaka na ndika. Ndeko Di Maria. Te, mais félicitations, hein, bravo, oza na œuvre. Yaya, teme okufeli mobali. Toloba teme eza misiki, fonga na te. Kolanda te. Te. Kolanda te, tika ya moto asoni ya bimisaka na nini na studio te, oh. Bapimela ngai. Kolanda te, ndani moko kolanda te, ndoki nabi, hein. Sikoyo oza na manager, oza na moto alandelaka yo? Bon, na minute oyo nazoluka mpe manager moko ya bien po totravaille na ye. Ya mpiaka te. Mpiaka te. Po bamanager bazwi aza mpiaka, coupe kauka. Donc toza na besoin ya bamanager ya bien oyo mpena bayebi mosala po totravaille ensemble. Mais pour le moment tozobetana tour ya Afrique du Sud. Donc tosengaki na Joli Elonga et puis na bayani Kinia, bango tu, baridi Boyoko, bango. Trésor Muchi, Fondation Muchi. Fondation Muchi, bamohamed Moleka, Seigneur de la Vie, ya Chariti Moleka. Tosengaki bango na bandeko na biso oyo baza bongo na kati ya Fondation La Mama. Fondation La Mama, bandeko na biso baza bongo na kati ya Afrique du Sud. Bayambo bien kuna, bayamba bato bien. Nego Dimaya azala kote wana elongo na Dadi. Dadi azokende. Tokokutana badidie Kabishi, mutu wa dollar na Durban. Dadi azokende kaka po apurifie bato bazomema makambo bien te. Acha mwa loboko, loboko ya gar. Entre temps naokoma mpe danser na ye, nakipaka eza makambo ya mbongo, na mbongo nakipaka te, nakomaka danser. Tolongwe bongo na Afrique, tokobeta mpe bongo, tokokota bongo Zambie na Dadi. Tokokota bongo Zambie, après Zambie. Nzela eza molai. Après Zambie tokozonga so. Donc calendrier bomisi na calendrier. Oui, kozonga nde Kine, tokotala bongo bakote ya bachine po toza mpe na bacontre ebele. Donc mikolo toza pena, toza pena, naza pena mwa tour na Dadi po toza na mwa bacontrat oyo tosalaki salaki, et puis ntango nde ezosoutenir biso makasi. Dadi mutu malamu. Tobima bima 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 tellement Dadi aza déjà. Babosa ntango baza wana ti. Bajoli Elonga, Fondation Etiki, baza ebele, bahonorable Elandu Ndombe. Bawili Mandala baza wana, bata ntango. Wili Mandala. Berik Mandala baza wana. Boss Eric Mandala. Baapocalypse 22. Ben oui. Ya Bienvenu Kamba. C'est ça, bayebi ves baza wana. Baza wana. Donc na minute oyo ntango moyelala eza. Bakulutu Jean-Luc Mokoko, babomaka moto na petrole te. Baza wana. Ya botelema mpona. Moyen te, osala bien. Son mosusu, titre mosusu eza nini? Tobwaka. Titre wana toza na bakosakosa, bazobeta magoda na nsima ndako. Ya yo mpe kaka. Papa na bano telemi, ozotala mama mpe ya telemi, azomona ndenge babeti magoda na nsima ndako, magoda zikuba epaba na moto omwelezeke lokolo ya Nzambe, kosa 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 bandimi na ye ke ye nde mokonzi ya mboka, ye moko banderole emataka te, mosusu akoma komela bombe, mokonzi na bango akota na ye prison, mosusu akoma na ye wewa, nkoko na bango atika na ye ndule, mama akoma kokumba moto. Dadi. Akoma kokumba moto. Yannick Kibala. Nzembo na yo. Ah, Kapashi, akoma kokumba moto. Mama Kapashi, nzembo wana ekangi mokili, donc. Te, kokumba moto ekangi. Oui, banda nabimisi nzembo wana. Moto mpenza. Donc, nazokende déjà presque déjà ba 6 mois, 7 mois. Moto ekangi. Oui. Donc ngaka nde nazobeta et puis nazoremercie Bacongolais. Donc communauté na biso nyonso, na bandeko tu badiaspora oyo baza libanda, bazosoutenir biso. Donc bocontinue kosoutenir biso, toza bajeune oyo lobilobi tokoremplace mpe bagrand prêtre. Si si. Donc musique ezalaka bongo, bapapa oyo bakendaki, bamisusu baremplaçaki, bavieux mpe misusu bazokola. Biso mpe tozoya mpo todefendre kaka drapeau ya mboka. Donc il faut toza na souci ya kosoutenir, donc toza na souci ya soutien. Donc soutien faut ezala makasi jeunesse. Donc souci, soutien faut euta partout. Donc na diaspora, tosengi na badiaspora na biso batia biso mpena maboko. Et puis nayebi ke na nzela ya mama Kapash, donc nyonso eza calme, nyonso eza calme. Merci aussi na boss na biso Joli Ilonga. Fondation Etike. Donc mpona nyonso ozosala mpona biso, donc ezalaka nde boye, ezalaka nde boye. Ya Nikini ya Rombox. Bakotika biso te. Mike Ndembo. Mike Ndembo, mozwi ya pasi. Donc merci ebele, kotika biso te. Bientôt bana ya Afrique du Sud tokozala wana, bientôt tokozala wana, boyamba biso, boya ebele, ekosala bien. En tout cas, merci na baoyo bazolanda biso, mais tokosilisa mpe boye te. Baoyo nyonso balingaka ese oza mpe babiloko no eza mpena na Sokoda, eza reconnu baœuvre na tozoyembayemba no kaka. Bon, naza enregistré na Sokoda, malgré na Sokoda ngo tozwaka na bambongo te. Te, basoso banini bapesa bato bacarton, bathomson. Babilo mosusu, ele mosusu ezalaka na oyo mpona bilongi. Est ce okendaka baréunion bani fa okomaka na terrain? Tokendaka, mama Cynthia, tokendaka. Mais oyo eza nécessaire ezaki biso bamusicien congolais bazwaka biso vraiment na valeur te. Po bazwaka biso na valeur, ezosenga il faut toliaka mpona na baart, na baœuvre na biso tosalaka. Si si. Donc toza na souci, soki lobilobi bakonzi basungi biso, Sokoda ekomi kofonctionner normalement, même si biso bajeune tokemba lisusu te. Eza biloko moko faut bino mpe bolobelaka yango. Si si. Donc ekosunga biso jeunesse, ekosala bien. Vraiment, bato balandi, en tout cas basepeli makasi, mais tokoki oyoka biso eloko moko te mpo tokende biso osisi. Liberté oyo moto aza na kati ya boloko, moto ya mikangeli na ndako ya kokende koluka liberté, mpo ayebi nini azosala mpo abima. Bubu nga moko na mitelengani, bilambo libanda, motema nu lelo nga nazonge, nakoti yo te, kumba lekinga bikoki sokopele esala yo fungolela ngai motema te. Simo ya nani? Simo ya nani? Simo ya nani ya kotongela ndako? Cameraman fan artiste. Ouais, mama. Te, mais baœuvre ezali, baœuvre ezali. Esinga tata ya liteya te, okufeli no kaka mobali. Nasala bafan. Tokei. Tika oya obebisa libala bato. Mama aza? Nabana eloko wana. Mama aza? Oui, mama azali. Komone nani? Topese bambote. Esika azali, Brenda Castelo. Obeti na mwa nzembo. Brenda Castelo, ma Castelo, topese bambote. Bana mpe baza to boprépare. Bebelanga jet. Nanga yo bimisaka motu na kwasa tano jeune oteka CD rapide. Makasi makasi. Omela biso bacarrière. Toke nango. Artiste dadi banamu eloko moko po toya kokwea na nsima. Liberté oyo moto aza na kati ya boloko, moto ya mikangeli nde na ndako ya kokende koluka liberté, mpo ayebi nini azosala mpo abima. Nga moko na mitelengani, milambo libanda, motema no lelo nga nazonge, nakoti yo te, kumba bilakinga bikoki jokopele esala yo ngolela ngai, kokanga motema te. Simo ya nani? Simo ya nani? Simo ya nani ya kotongela ndako? Simo ya nani? Simo ya nani monene boye ya kotongela ndako? Ndako akabakaba zogobele bilambo. Eh, dadi. Bana Afrique du Sud bakosepela. Oyebi nasi ata ta oteya te. Bana Afrique du Sud bakosepela. Félicitations. Merci dadi. Oui, wana eza banzembo na ngai, eza baœuvre na ngai. Bato balukaka bamona mpe nsima na yo kaka bando ofandisa yango na kiti. Papa, ozolobela nsima oyo batongelaka ndako tu ya biso bato. Te, nazolobela nsima oyo batongelaka ndako. Ah, motu nde azwa na ndenge na ye. Donc soki okomisa yango ya nzoto mosusu, eza nde bato bakomisa yango na sens, parce que na bachallenge se nga na bini na ignorance. Naolobela donc sac ya nsima oyo ya ndako te. Naloba simo ya nani, simo ya nani, simo ya nani ya kotongela ndako. Donc na chantier quoi. Nayebisa yo. Voilà, nazalaka trop inspiré parce que na nature. Surtout na ntango lisusu. Donc so nga soka lindanda abeti na ye, nayembi na nga kipaka na nga te. Osali mpenza bien, dadi, osali likambo obima. Te, obwakisa ye nga déjà, ozwi nga na valeur te. Komoni artiste yango mona koti na nga kaka na g mpo nabima mopaya te. Poso ezalaki basala nzambe mosusu alinga avanda silence, atuli na kiti. Nga alobi te, nakoya kopete pamba makambo ya kitoko yango na succès ebele boye, na profite nakota na nga kaka na mindule. D'abord, mama Kapashi, napesi yo merci. Kochange te d'image. Félicitations, artiste Nego Dimaria, félicitations na yo na mosala kitoko ozosala, parce que omoni bato ebele mpo abeta biloko boye, fo azalaka na nsima motu. Bato ebele azozela bapesa ye chant, bapesa ye vocal, mais yo oza déjà na biloko ya yo oyo esengi na minute oyo Nzambe atya loboko olela yango. Musique eza œuvre d'esprit. Œuvre d'esprit ezalaka na montant fixe te. Œuvre d'esprit ekosombelo mapangu, œuvre d'esprit ekosombelo mituka, œuvre d'esprit ekotombola yo na bafaçon nyonso. Ngai mpe na ngambu na ngai nalobi félicitation. Merci. Artiste alobi nayebisa bino boye, mpo ayebisaki nga déjà na litoi, nayebisa bino boye: bino baye bolingaka ye, olingi aya na anniversaire na yo, aya koanime na miziki oyo abetaka, bato basepelaka nango. Soki obengi ye, akoya. Na bamariage akoya. Soki mpe matanga, bokanisi ye, bolobi te ndeko na biso ntango azalaki na bomoi bandeki kolinga Nego Dimari ya mingi, Nego aya kobeta même ata nzembo oyokaki ya Chasse à l'homme, eza mpe kaka ndeko na biso mpe akufa, mais ntango babeta yango, lelo ekoma kobeta na bamatanga nyonso. Ngai na ye toza district moko, mais tobandeki kokutana pa pamba te. Tobandeki mutu na moto aosala mosala na kwene, ye azobunda na kwene, ngai mpe naobunda na kwene na nga. Lelo Nzambe atomboli biso, toza na biso capable ya kosangana mpo na mikolo ezoya tokozala te. Bana batikala na lisolo ke ah, papa Nego Di Maria bazalaki mpe na papa Lite ya Kanda, basanganaka mpe na époque moko, basalaka mpe mosala ndenge tomona yango mpe bamusicien nyonso ya mokili. Tika biso mpe entre comédien na musicien basangana, basala mpe mosala. Nasengaki ye déjà featuring, bientôt koyoka featuring na biso ekobima. Mais kuna nde siko eza na biloko ya kafukafu. Nayembi na Kiswahili, nayembi na Chiluba, c'est-à-dire eza eloko moko ezobima, eza tellement puissant. Félicitations artiste, tokotia yo maboko, tokosoutenir yo. Thème olobaki toya kolobela miziki, namoni so importance nango te, tokolobela yango prochainement. Topesa valeur na mopaya. Soki mpe eloko mosusu ezali oyo ekozala lokola bamatabisi, tokobanda oclôture nango, mpo nga so nayoka mongongo ya artiste na nzala nyonso nayaki nango, naoyoka yango lisusu te te. Yo mo moto oyela. Seke banzembo ya artiste epeso mposo louer chambre. Yaya, okende nini te, obima libana mboka, tika biloko osala. Artiste, basalutation na banani? Ozongela so mwa simo ya nani? Ouais, bambote ebele na Fondation Etike Joli Lunga, moto moko bien. Ya biso moko. Ingénieur Diemboko, esika bozali, bambote ebele. Nazopesa mbongo, bambote ebele na sénateur Iveko Molaso. Iveko Molaso. Baro Baroza, esika bozali bino tout, donc bambote ebele. Presi Mascotte Maseke. Donc toza na ebele ya koloba. Bazobeta magoda na nsima ndako, dadi atelemi azotala, mama Kapasha telemi azomona ndenge babeti magoda na nsima ndako. Kosa nkosa nkosa bandimi na ye uke ye nde mokonza mboka ye moko banderole emataka te mosusu akoma komela bombe mokonzi na bango akota na ye prison mosusu akoma na ye wewa koko na bango atika na ye ndule mama bakoma kokumba moto. Mama, dasa moto. Dadi, dasa moto. Simo ya nani? Simo ya nani? Simo ya nani? Ya kotongela ndako. Simo ya nani? Simo ya dadi. Simo ya nani? Ya kotongela ndako. Voilà, merci. C'est l'animation d'aujourd'hui. Je suis là. Je suis très fort. Bien aimé. Je vous aime beaucoup. Ça, c'est artiste Nego Di Maria. Voilà. Capage TV. Capage TV. Capage TV.